Bonjour, bonsoir, peuple congolais, peuple africain, partout bozali na mokili pe na monde. Ezali ngande on a bino lido. Ni na baki que chaque fois na baleka na chaîne biso YouTube Liba TV pour na kolamusa consiste peuple congolais, peuple africain, partout bozali na mokili pe na monde. Parce que tout le temps que africain congolais alamuka azonga na bonzambe na ye na culture na ye na identité na ye. Ni na babutu moke peuple oyo abungisi identité na ye eza pasi pe mapo na ye a développer. Donc tozomona wana ba pays mingi Afrique na Congo tant que africain congolais akozonga na ba valeur oyo abungisa kite eza pasi pe mapo na africain congolais a développer. Peuple congolais bandeko na nga ba diaspora ba congolais partout aux na monde pe na mokili. Ni na baki que chaque fois na ba ya app na chaîne bisa YouTube pour na kolamusa conscience ya peuple congolais, peuple africain. Parce que tout le temps que africain congolais a la muka azo conscience ya maïla bomoto. Peuple congolais lelo la kasa video na tuto ko lobela likambo oyo etali passe na biso ba africain ba congolais yuti wapi. Parce que mingi même na diaspora awa na mikili ya poto même na Afrique na Congo ba africain mingi pe ba congolais mingi to ba butu moke souffrance na biso ba africain pe passe na biso ba congolais et outil et pas ya ba président na biso na Afrique. Mais bandeko na ba congolais ba africain ina baki ke ngande ko na bino chaque fois na ba ya apona ko la musa conscience ya ba congolais ba africain partout aux na monkili pe ba ndeko na biso ba diaspora parce que tout comme le temps que africain congolais a la muka azo conscience ya maila ba moto pona ni conscience no bango butu mo ke ta munzambe asali mutu na nyama akabola ki tina yebaki parce que mutu akanisaka nyama akanisaka te yabo monike na kozanga koyiba na biso esali ke mundele azo akoma kofinga biso ke ba africain ba congolais tuzaka batu te tuzaka ba nyama parce que africain pe congolais ki bo mutu na ye to boaka eza pasi pe mawa yango monike mino ba butu moke nzambe salaki mutu ayebaki tina akabolaki yona nyama ayebaki tina bien si toza batu tosala bere na kati ya vie na bomoi na biso erivaka mais esengi na mutu aza na mayela bomoto mais lelo na kati ya Congo na kati ya Afrique eosala pasi pe mawa komona ba congolais ba africain ti sikoyo bazolamuka kaka te bazo kaka conscience ya mayela bomoto te africain congolais akanisa ke pasi na souffrance zo mona lelo na kati ya Congo na ba mboka na biso to wuti batu bazali cause ya makambo wana ezali ba président na biso bien sûr na bango butu mo ke ba président na biso ba dirigeant mingi Afrique baza ba malhonnête oyo ba mindele baza ko imposer biso na ba mboka na biso pona ke ba président ba comme ba président ba travailler pour le intérêt na bango mais et comme le temps que biso ba congolais ba africain tozo maïla bomoto tozo ngasima tozo la batu le bango butu mo ke peuple congolais peuple africain bandeko na ba diaspora mingi ba fana kasi ba mboka ona poto toyeba mindele très bien toyebi ke ba mindele balingaka biso ta mokete mundele aningi bomengo oyo eza na mabele na biso mais biso mo ba africain ba congolais alingaka biso te mais bomoni ke mundele ajoa politique ya mabe ntango nyonso koluka ndenge nini ya kokosite biso ba congolais ba africain tosila na kati ya mabele na biso mpona ye azwa mabele na biso akomisa yango ya ye. Par exemple bandeko na ba congolais ba africain botala par exemple na bango butu na ba video na bandela keloko botala guerre oyo eza entre Congo na ba Rwanda. Combien des années guerre wana eva na kati ya Congo pona ni parce que bana baza ba sima ya ba jiwa no kasi ke mboka lokwa Rwanda mboka muke akoko bunda contre biso ba congolais ba congolais ako telemate bana baza na sima ba jiwa eza ba multinational ba européen ba américain bato oyo baza ko financer ba guerre wana pona ke tango ba Rwanda baza ko tepesa kati ya Congo baza ko yiba kita na biso bango ba mindele baza ko profiter nango baza ko tonga mboka na bango baza ko tonga économie na bango il faut to bango ke to vena ba mboka oyo mundele européen baza na richesse moko te baza na loko te na mabele na bango ndenge nini osala ke bango ba mindele baza la makasi pe baza na l'économie ya bien koleka biso ba africain koleka ba pays mingi oyo to wuti na kati ya Afrique parce que to bosa te ke
Nzambe apambola Afrique parce que biso nyonso na kati mabele na biso na kati Afrique pe na kati Congo toza nango mais mundele na motema na mabe mundele na motema ne ya likunya oyo Nzambe apimela ye bomengo na kati mabele na ye esala ke azo koyiba bomengo na biso na banzela ba guerre kokotisa ba conflit contre ba Africains ba yoka na te otia ba dirigeant oyo ba dirigeant wana bazo ko travailler pour les intérêts na bango ba multinationales ba européens mais les mêmes ba mindele bazo en Afrique ba ça assembler ko aider puis nous développer nous ko aider bango mutu baza na sima ba jeune ngeso de kana kati ba mboka na biso et c'est que ba Congolais ba Africains partout zali to la muka to sa conscience le bango butu mu ke passe na biso ba Congolais ba Africains et ko si la mu coloquer africain congolais à cause de conscience à maïla bon moto parce que si le lot africain congolais quand c'est que passe na ni na loba butu mo ezana ba dirigeant na biso bien sûr ba dirigeant ko baza ko kamba biso na kati Afrique pe na kati Congo mais banani baza ko imposer biso bango na kati ya mito ba mboka na biso ezali ben européen ba multinational mi ba ebite ke ba multinational baza ba nani ba multinational baza ba entreprise oyo ya minene oyo baza ba posa ba matière première oyo ezana ba mboka na biso na Congo na Kivu partout ba pétrole biloko na nyonso oyo ezana ba mboka na biso baza na posa ba biloko wana pona bango baso yango batonga ba entreprise na ba mboka na bango ana poto tovandi batonga économie na bango pe ba pesa ba ndeko na bango ba mindele awa na mboka na bango misala parce que bazala ba matière première wana tena ba mboka na bango awa parce que mundele azana eloko tena mabele même bilanga pamba pour mundele aloni na mabele na bango en Europe batilisaka ba chimie ba biloko ebele ya mabe ozomona mais congolais côté avandi africain côté avandi azuko koba kobunda bango na bango mundele asali minduki awa na poto na Europe basali minduki ba créer ba rébellion na bango lukuta ba créer akaba bazoko imposer sur l'Afrique biso ba africain ba congolais tozo bomana pour l'intérêt ya ba mindele no bango butu mo ke mukoni africain congolais on sa conscience maila ba motoke alors ba non stop na ba GO ba multinational na ba GO ba européen ba américain parce que Congo na biso lelo ebebi boye pona ba européen pona ba mindele ko bana na culture na biso na ndenge biso ba africain to lataka nyonso ba mindele ba ye ba meli biso o ya bango africain pe congolais na kozanga koyeba na ye azui culture na pe identité na ye abwaki alandi ya bapaya lelo na kati ya Congo bomona so boki par exemple bomona ke botala lolenge bana basi baza kolatela biloko mokuse bibashipa mikuse est-ce que yango za culture na biso est-ce que bakoko biso na tango akala bazaki kotambola bongo lelo omona ke bosisi boponi bisa ba ndeko papa mama omona ke jeune fille azolata bilamba nyonso libanda to alati bilamba zoto nyonso libanda est-ce que na tango akala mama na biso balataka lolenge bongo bayebaki kobomba nzoto na bango mais lelo eza pasi pe mawa komona ba jeune fille na biso na kati ya Congo ndenge nini baza kolatela omona même bémission susu ezoleka na ba TV eza ba mission moko biso ba Congo ba africain bongi totala ngo te parce que ezoko balama na culture na biso te na identité na biso te mais ezali pasi pe mawa komona mutu mwindu tisikoyo mutu azo kosala o mabe aza koboma yo akosala minduki atinaka na kati ya Afrique bino na ba africain bo bomanaka africain tisikoyo apesa ka confiance et pas mutu wana akati ke ba européen ba mindele lo poso pembe bango ndi bakoya ko développer bino Afrique pe Congo lo bango butu mo ke bolamu na biso ba congolais ba africain ekutaka na kati ya Afrique pe na kati ya Congo ekuta jamais pas ba mindele parce que ba mindele plan na bango yango wana ya ko kabola ba africain ba yokana kate kotina ba minduki ko créer ba conflit pona ke bango ba profiter na bomengo oyo Nzambe atina kati mabeli na biso pona bango ba bénéficier nango mais africain eza faute na yemo parce que congolais pas africain tant que ça conscience ya mayela bo motote pe akozonga na ba valeur oyo ye abongisa kite eza pe passe pe mapona ye a développer le bango butu mo ke sikina so ba congolais ba africain partout na mokili pe na monde tokoba na kolanda politique ya ba mindele te parce que ba mindele baza na politique ya diviser pour mieux régner ba ningi teke ba africain ba congolais ba vandi tika moko ba yokana ba loba moko parce que ba bi que ba africain ba vandi ba loba moko ba ko développer ça veut dire qu'il faut qu'on crée même ba parti politique na kati ya Congo ezali o bango ba mindele ba européen ba multinational ba financaka pona ke ba ko mbrouiller biso ba congolais ba africain tant ba moni ke ba congolais ba vandi
parce que idée a bien pour sangisa ba idée pour développer beaucoup na bango ba ko ya ba ko créer ba parti politique pour na que congolais africains ba yo kanaka te pour na bango ba conseiller ko ba ko coloniser biso na mabele na biso na kati ya Congo pe na kati ya Afrique et c'est na ba congolais ba muso bazali partout bazali na mokili pe na monde boye ba rango ke passe na biso ba congolais ba africains iwuti ba ni non pe ba mindele ya mibale ça pa na biso ba africains parce que africain moko na kozanga koyeba kozanga bonzambe ne kozanga culture na pe identité na l'homme noir africain a bon ce qui depuis tant moulai a côté na ba jewana parce que on imaginer que africain pe congolais mutu mundi lokola ngana yo na souffrance na passe na humiliation no so mutu mundi amona na mokili pe na monde oyo ba mindele ba milliaye amonti ba kokona e passe ba kata ba maboko nyonso mutu mundi lelo antimi ke azaka kota mundele abo ba bande ko ne ba africain ba congolais pour l'intérêt il y a l'homme blanc. Nous avons beaucoup de monde jamais yo africain congolais ou ko pesa minduki et pas ba mindele ba médecine nationale abo ba bande ko na ba mindele pour l'intérêt na yo mutu mwindu ba otika jamais ko sala ngo mais parce que utiliser yo africain congolais parce que ozangi maila bo moto na kati na yo pe ozangi bo nzambe pe culture na obi histoire na soubiente et on sait que africain congolais ma pe pasi akomi ko bomande ko na congolais africain pour l'intérêt ya ba mindele mais kozanga koyeba eza liwa ndambo nimba lobaka bongo mais lobaka c'est ba ndeko na ba congolais ba africain kozanga koyeba eza liwa mobimba yango c'est que africain congolais tant ko so na ba valeur na été a ko développer té ça participer ma ba congolais ba africain parce que ba kanzaka ke mundela ki ko coloniser biso kaka boye kaka ndenge ezalaki boko kozaba kokona biso kokata maboko okende koteka bango non mundele pe amemela biso ko babengi bonzambe na ye culture na ya mabe ekote na kati ya Afrique oyo biso baafrikain bakongo tokanisaka ke na bonzambe bapaya pe culture bapaya biso bakongo baafrikain to kodévelopper Chine akomi lelo première puissance économique basa chrétienté mais na ki bouddhiste na bango esali ke bakoma première puissance économique mais biso baafrikain bacongolais depuis toyamba bonzambe bapaya na kati ya mabele na biso eloko moko tozo développer na mote botala bapasteur bakoma bazo kosala na bamboka na biso baventurier eza participer mawa mboka na biso esengeli ke bacongolais baafrikain topesa valeur na baoyo babundaki mpona biso bacongolais baafrikain tozwa indépendance lelo na kati ya Congo komona ke eza participer mawa même journée moko te ba dirigeant na biso na kati ya Congo pe na kati ya Afrique ba kocha par exemple que na bato oyo babundela biso baafrikain bacongolais mpona lelo biso bacongolais baafrikain tozwa ba indépendance wana eza na journée moko te par exemple omona ke journée oyo ke moto akosala te aobima te journée moko férié mpona par exemple mutu munene oyo nzambe atindeli na kati ya mokili mpona abundela biso kimbango par exemple bomona ke biso bacongolais baafrikain toyebi nano même pas kimbango azali nani mutu oyo nzambe parce que mingi akasaka ke so nzambe angasala obia ayebe yo ke akokita na likolo non nzambe atizala kaka mutu ozomona nzambe atizalaki kimbango mpona alongola biso na pasi oyo mpe na souffrance biso bacongolais baafrikain tozalaki nango mais lelo baafrikain mutu mwindu abosa na kimbango na babutu moki tant que africain l'homme noir congolais partout na mokili tokoyeba kimbangu te azali nani tokotangisa bana na biso histoire ya kimbangu te za passe pe mapona pona Congo pe pona Afrique pona et développer ça veut dire que eza passe pona même ba politique na biso na kati ya Congo aya commis député a commission qui na na politique azo mbonga l'état azo kolia azo saka na mbonga l'état mais abosani que souffrance bakoko na biso ba mona pasi bakoko na biso ba mona batangisa makila bakata ba maboko ba humiliation ba mona lelo yo mutu mwindu africain na kozanga koyeba onzimi ke o travailler na ba mindele ba multinationale pona ba bebisa mboka na o mabele bakoko na o ba moni na ngo pasi souffrance eza pasi pe ma pona biso ba africain ba congolais eza mawa lo bango butu mo ike kolia na mundele bandeko na ba congolais ba africain ozole na ndoki mundela tizaka biso ba africain ba congolais pona intérêt na ye mukolo amona ke ba intérêt na ye sa souté akusani akobwakisa yo
Le bango butu mo kena oyo comme la biso ba Congo africain et puis ça biso mayele. Bota ba président mingi na kati ya Congo na kati ya Afrique ba leka. O ba mindele bana ko travailler na bango. O même bana ko travailler pour le terrain et ba mindele. Même pour le président wana azoki conscience à mayela bomoto. Alors bi non, trop c'est trop. Tu vas continuer à travailler pour la mindele jusqu'à quand? Habiter, il faut que travailler même qui pour le peuple nanga à bénéficier na bon même au besoin de ça la carte Afrique. À partir de la mindele ba le non, azali dictateur, azali président mabé, azali bon peuple na Congo, ça maka mabé. Ozomona politique mondiale ya mwana. Aningite ke dirigeant moka malamu aya pona aluka bola peuple na ye. Peuple congolais, peuple africain. C'est que les africains ba Congo tous a conscience. Ba mindele ba dinga biso te ba to mabe to fanda ba on a porté en Europe to yibi bango to fanda kama kasi na bamboka na bango mais na kati Afrique to bayaka biso ba Congo ba africain tellement mayela ba moto za na kati na biso te mutu mwina zo yamba mondele lokola nzambe on peut ça confesser c'est pas mondele zo ka de mutu osalo mabeye wana azo ko financer ba guerre abo makayo ayiba ka bomengo na yo ayiba ka kita na yo nyonso na nzela ba guerre. Mais Africains Congolais, en 2021, ils ont constamment la remontée. Ils ont participé mawa. Peuple congolais, peuple africain. Le lieu où ça la passe, dans le Congo, au moins dans la chaîne, au Kolangana yo. Après, c'est pas une place dans le Masanga, le lieu où la musique. Le lieu où la musique nationale, le lieu où la mindele, la ningi yangoana. Peuple congolais, ala la pongi. Ah, mais la Congo, c'est comme la Masanga, musique, qui va vous zoba. Le bango boutou mouké. Ce qui va mindele ba ningaki biso. Pourquoi? Nesika ke ba toni se biso ba bar. Ba hôtel partout. Ba masanga. Pourquoi ba ko créer ba compagnie te et ça. Mais ba timo masanga. Ba ici na masanga partout parce que ba ningite ke congolais africain a son conscience. Ba ningite ke congolais africain a la muka. Parce que va dire que si on va créer une banque, un bloc ça que Congolais africain a développé, les Congolais africains va avoir conscience va la muka. Non, il faut tout ça le moment que tu créer le moment où OK, ba Congolais va continuer à coller la pongi. Biso ba multinational, biso ba européen, tokoba na ko yiba bango, ko piller bango ba façon nyonso. Mais Congolais ko ta vandi alors quand c'est que bola munaye mutako lukango ça ba mindele ba européen. Donc ça n'a pas passé par ma personne, on a été là-bas africain, bah congolais, on a monté la cravate, veste. À l'équipe de Bossa, le plus français. À Katike, le bas français, ils ont amaillé. Bah on continue toujours qu'au koba, qu'au Katike, boula on a bango pe souffrance na bango oyo, na kati Afrique, na kati Congo, bah solution na bango, mundele mutu aussi lisango. Nous avons des doki à libosa, bah mindele. Ba multinationale o bazo ko conseiller ko yiba pétrole na biso na mwanda congolais si tu atuna même pas te atuna même pas que pétrole na mwanda ba bénéficier nango diamant na biso ki na wapi couvre na biso ki na wapi na bénéficier riche yo sozo ki nika kapa ba mindele bazo ko piller on nzela ba guerre africain congolais il faut la muka sa conscience yo ba ngite ke congolais ngo se kotaza sa conscience le bango butu peuple africain ba congolais ba déconnant ba africain tout tika ko bondela ba parti politique les grands problèmes ça yango na kati ya Congo ba congolais ba soko kanisa ke ba parti politique mingi na kati ya Congo na kati ya Afrique ba yepo na ko luka bolamu na yo za na malamu non congolais le bango butu ko ke ba parti politique mingi na kati ya Congo na kati ya Afrique et ça ba parti politique ba mindele ba multinational ba financaka pona bambu ya kabilo ba congolais no ba butu mo ke congolais africain yeba valeur à mabele na yeba ko bundila mabele na yo lelo kati ya Congo na kati ya pays mingi Afrique et ça passe pe ma omona ke ba mindele ba soko exploiter mabaya na biso mais bana na biso moko ba wazanga même ba kitsa ko vana na kati ya ba classe ba vana na mabele mais na kati ya Congo to ça ba nziti to kwa ça nyonso ba biloko ba kiti ya lenge na lenge mais congolais africain aza conscience sa maila bo mototé nyonso mabaya na biso ba nziti na biso ba ko kata ngo ko kende ba Chine ba pays mingi ya mokili na monde
au moment ba chinois le poso musu parce que bénéficier na kita na biso mais congolais côté avandi apesta neka na buso ba polémique ko finga na bango masanga biloko ezali même awa na diaspora kaka ba conflit bango na bango ba tribalisme o ezali tina o mundele aningi bongo ke congolais africain azo conscience amaila bo moto te akoba kaka kozala kana biloko ezali tina pona ya profiter koyiba ka biso congolais mukoni ya kozama ila bo moto africain ko mukoni ya kolamuka ko non trop c'est trop lelo ko ça passe ki omona ke congolais africain azo ko kufa na koluka koya na poto na koluka koya na nzela ya Europe koluka koya awa pona ko vivre moins bien par rapport en Afrique et ça la nga parce que ma nation c'est ka africain ko sanga koyeba za liwa mobimba africain c'est quoi zo yeba te ke bombengo oyo ya lukaka ke bien vivre ya lukaka ke a vivre malamu awa na poto akoko ko vivre pe na kati ya Congo pe na kati ya Afrique mukola kola musa conscience na ya maila bo moto akomituna ke na kati ya Congo tozana pétrole na kati ya Congo tozana cuivre na kati ya Congo tozana ba richesse na ndenge mabeli na biso za riche to lo na nyonso to nyingi mais nyonso wana bana ba nitiki maboka na biso ba Congo pe Afrique est développé et ça ba mindele bazako kosa ba déjà na biso ba déjà ba koma na pouvoir ba nani basa na sima ba imposer na biso bango ça ba français ba américain union européenne ozomona ba américain misle ba okasa na kati ya Congo ndeni ba ko exploiter Congo ba ko yiba Congo ba ki na pétrole mabe ba ki na cuivre mabe ba ki na richesse boya Congo mabe ba ki na boye nyonso ba nité congolais ke ala muka aza conscience to ba ki na kaka chine na YouTube to yepona kola msa conscience ba jeune congolais esika ke to ko saka ko finga ba président na biso to za ba moko pona ko bunda contre ba impérialiste ba européen o ba nité ke Congo Afrique est développé o ba nité ke ngana yo mona Congo to bénéficier na bombengo oyo nzambe atina kati mabeli na biso congolais africain la muka so conscience esika ke chaque fois toko saka ko finga na biso ba polémique loko ezangi tina tozo développer te pona ni parce que bozoba na maila bonyama to tina kati na biso congolais c'est quoi la muka raté et ça la passe comment ba pays mingi Afrique pe boke ka ko defisa mbongo boke defa mbongo pa ya banque mondiale ya banque mondiale defisa ngai pesa nga boy nzoka ndi bosala bomengo nyonso na makasi mabele na Afrique na kati ya Congo ekenda ka wapi pa bango ba mindele mundela sene loko nyingi ba congolais ba africain comme on africain congolais soki mundela ina mboka ni na libanais na mboka ni na Congo azobanga libanais apesa libanais valeur ko leka ndekone congolais nzoka ne libanais aki mboka na bango eza na pasi kuna souffrance misale ezalite ayena kati ya Congo parce ayebi ki mabele ya Congo ayebi valeur ya mabele ya Congo aye ko exploiter congolais aye ko monter au passe na kati ya mboka na yo congolais congolais la ka butu mo nzambe sunga ngai congolais na okine lola boy mundila ayebi ki ayebi valeur ya mabele na yo moko congolais africain zo na mabele na yo même pas valeur na yo ya mabele na yo donc c'est dit que ba africain ba congolais ba ko teka mabele na bango parce que ba yebi valeur ya mabele na bango te étranger a outi musika ayena kati ya Congo lobi akomi millionnaire akomi mutambongo azuyo congolais atie na kati ya entreprise na entreprise na ye azoko monisa yo pasi congolais la butu mais étranger baso monisa nga pasi étranger baso sa bo congolais mukoni ko soma yela bo moto bato na ba mindele ba na mboka na biso na Congo na Afrique awa na ba mboka na bango ba ninga biso te ba mindele mais kuna baza koya ko moni na biso ba congolais ba africain parce que biso moko to tiki bango basala o ba ningi congolais la muka kotozali bakoko na biso ba mona pasi pona mabele Afrique bakata bango maboko ba emilia bango basala bango nyonso ba ngi basala bango na kasa mabele Afrique mais congolais azo ka ba yele te ya bo moto congolais ka tsake passe na biso na ba dirigeant ya Afrique o boy nalo bango butu mo eza mutu mo ya parti politique moko te o mutu ya boy ya mutu ya baka vérité ndenge sengili ke ezala nalo bango butu mo ke soki mundele ba européen ba africain to za ba tout kanisa vraiment loka ba tout ba kanisaka so ba mindele ba européen ba ninaki yo africain congolais za malamu pourquoi oboma ba dirigeant nyonso obaki na kati ya Congo na kati ya Afrique pona yo ba dirigeant nyonso na kati ya Afrique ba ki koluka bolamu na Congo africain
pour ni baboma bango parce que ba ki kesto tiki bato oyo ba ko développer Afrique ba ko développer Congo il faut to boma bango parce que biso ba minde to ko tikaka ko yiba kitana bango biso to sala biba ba sala mabe mais congolais a ko zama ile moko nini congolais ba sa ko manipuler na ba médias français ba médias européens o ba ninga yona ngate bakolo ke o dirigeant pour la carte Afrique ça dit dictateur ça mabe il faut kende ba ko manipuler peuple congolais na nzela le abengani dirigeant wana lobi kaka bango ba mindele ba susu dirigeant musu ba china mboka na bino après lobi so ko ba mo su ba intérêt na bango ça sont menacés ba lobi dirigeant ça mabe ani peuple na été ça bon peuple congolais il faut akende peuple congolais ko pe ba ila bo moto ezana kati na été ba ko manipuler facilement. Il faut que ce soit Congo Afrique ennemi na biso libosa na mondele ni na biso tali mabele na biso ba Congo pe Afrique parce que ça na nyonso oye ba mindele ba ça na moposa pour na ba développer ko banda armée na bango ko ça minduki nyonso ça na kasi ya Congo il faut que ça que Congo pe Afrique ba kabwana ba développer te pour na biso ba Afrique ba Congolais biso ba mindele to continent ko bénéficier na bomengo na bango peuple congolais peuple africain tout la muka tout ça na moko tout le monde ba tendance OK o ngaza muta parti politique boy le bango mutu mo ke mutu nyonso na kati ya Congo na kati ya Afrique kwa pour na koluka intérêt na yo africain congolais za malamu soutenir ye pour na alonga biso na bo ba impérialiste ba mindele ba mission nationale ba za ko tia biso mutu moyi ba za ko monter yo na Congo passe ko to za yo sanga même lipa ko lia mais bango ba mindele ba za ko bénéficier na pétrole na yo na richesse na yo na nyonso na yo le bango mutu mo ke richesse ya mboka ezali richesse ya peuple ni bakanisa ki ba pays mingi na mokili na monde bazo ko développer eza pona basa na pétrole basa na richesse non ba pays mingi na mokili na monde basa même na bombengo biso ba Congo ba Afrique to ça na ngote mais basa ko développer pona ni parce que peuple na bango peuple moko azwa conscience peuple congolais il faut tout ça na mutu na biso ke ennemi na biso liboso ba mindele ba européen bandoki ya liboso ya mibale c'est ba noir oyo ba sinon conscience maela bo moto te oyo ba se ko utiliser bango pa ba mindele ba bo ba ndeko ba africain ba congolais pour le terrain et mabumu na bango pe na ba intérêt ba mission nationale ba européen ba impérialiste ozomona bato bongo ndi ba sa kati ya Congo na kati ya Afrique oyo ba mindele ba bo na sima bache mutu mindu liboso bo mona kaka ndeko no africain congolais ça mutu abo na sima eza ba mindele ba mission nationale congolais africain ba ndeko na ngai esengeli ke to ka bakata nzete na misisa so kati ka nzete bo akokola il faut to ba na misisa ya bato na nyusi ba sa na kati na Afrique ba yite ba congolais ba africain ba bénéficier bo mengo na ça ba na ba mission nationale ba européen union européenne ba ONU le ONU ba sa na kati Congo kati Afrique le moment basa la causalité basa copier bon mais on sent ba guerre on y combien de fois on y a na Kivu na mabele Afrique ba mo ba Afrique ba congolais na Kivu ko ba kututé le ONU basa la de l'autre côté mbongo ko ba congolais ba Afrique au l'état congolais bimisa chaque fois que après ça na ONU tout de mbongo ato bomi to bitike tout ça armée na biso makasi to ça pour ça ONU na kati Congo té bota na tango Mobutu zaki na armée est Rwanda pe moi mokia kokota na kati ya Congo attaquer ba congolais non na tango ça qui Zaïre est-ce kokota na kati ya tango na Zaïre attaquer ba Zaïwa non parce que na président moko qui a qui conscience chaque fois que tout ça bon c'est pas million il y a ba dollar na biso que il y a bon na biso qui tana biso to ça na ONU a bénéficier na ngo parce que ONU ezali loko ba minde ba européen ba américain ba mo ba créer pour na intérêt na bango mondele jamais a créé le pour na intérêt na yo africain micro non mondele a créé toujours le pour na y a bénéficier les a bon politique mondele mais africain congolais ont la conscience té akati que oni nde a yi ko luka solution na kati Afrique oni nde ko luka pe non le kuta ça ba to ba mindele ba créer ba ba tout monde que ba mindele ba créer ba biloko belé pour na ke ba contrôler richesse à mokili pe ya monde pe ya africain ozomona
bango ba mindele ba créer ba malade à mabe ba kena ko vacciner na kati Afrique par exemple Ebola ko créer ba Ebola une épidémie na ba so créer pour na ke batinda bino malade à mabe tangu malade ko kota pour na ba ya boso ba kisi ko kota ba mbongo et pas na bango ba créer ba malade nyonso ça biloko o bango ba mindele ba européen ba organisaka ba banque mondiale nyonso ko kota ni ba nyongo o kena defo ba mbongo o génération ba na biso ba ko futa moté. Ce système au moment où les Européens, les impérialistes, va créer dans mon kilipé dans le monde. Vous avez un problème que les Africains congolais ont conscience de ce l'Afrique peut développer. Elle est comme le peuple congolais africain. Il faut avoir conscience. Alors on a mon tour que sans monde les Africains pour développer. Monde les sans biso pour développer parce que nous sommes mondiaux dans la mon kilipé dans le monde dans ma belle biso. Ma belle na yazo ko bénéficier ils ont dans la Afrique. Mais ba Congolais ba tiba on a mutu que ça mon milieu to développer ba chinois on va développer bien sûr tu es donc ba chinois bi ba on na kasa Chine ba na kasa poto ko tanga ko yokola ko ke ko tonga ba mboka na ba moto boyite de mo na fumukima ba ba ke bana bilaka ba ko uta libana ba ko ya bo nyonso ilobama mais faut te na mutu na parce que biso ba fiki ba Congolais to développer kana biso moko to boyite ke ba pe biso ko ya mokila monde ko ba ko pona ko yedi biso ko to développer to boyite mais et c'est na biso ba Congolais ba africain to ça mayele pe bwana to va netika mo ke o mo pa ya ko kota te o ba mindele ba européen ba chine ba ko kota te to ça biso to ça ba yite to tala ndenge nini to ko développer mboka na biso to lo na ka se mitu na biso ke chinois européen ba mindele ba misé sone ba ko pona ko luka intérêt na pe bolamu na Congolais non Congolais ko bongo ya Afrique bolamu ya africain ba Congolais ko utanga pa na biso mo ba Congolais. Vous avez le Congolais africain qui a conscience, pour on a monté na ekete, pour tout ils allaient paradis, pour tout ils allaient paradis, non, pour tout ils allaient paradis té. Vous avez nous sommes mondiaux et ça les qui a ça, les gars ça les beaux, là ça mon clip dans le monde, Asie on a Afrique. Na mabele na sene l'autre côté, azo qui en Afrique ko créer ba révéler ba kamona ndenge na ndenge, azo ko yiba bombe on a besoin de la guerre pour na ye a mondial asani a bénéficier. Mais ba africain ba Congolais ba soka conscience té bakati ke bola mona ba ko tali kolo ekiti nzamba asali miracle ki non Congolais africain faut sa conscience ozana mabele moko yovandi onzambe apambola pesa mais ozoko kufa nzala ozoli la passe ozomona pona nini parce que kozanga koyeba zali wanda muté kozanga koyeba zali liwa mobimba ba Congolais ba africain tika ke to finga na biso na biso to finga na ka ba polémique ezaki tina ke to ça ba idée ndenge ni si ba Congolais ba africain to ko développer mboka na biso ndenge ni to ko benga na oni il faut alonga na Congo parce que musana na esa wana ke ye mutu azo kuteka ba minduki makambo ebele ba mafia mingi zosala kati ya Congo oni azali complice na biloko wana ndenge ni to ko luka kati ya mokili na monde biso ba africain ba Congolais to luka ba pays au pe ba mboka msuko ko yede biso ba Congolais ba africain to développer parce que monde la limité yo Congolais africain au développer ça veut dire qu'il faut tout changer politique na biso to qui un peu musika na ba européen ko travailler na par exemple na Japon a pays mususu OK va ko yede biso ba Congolais ba africain to développer mais Congolais africain ka tseke bola mo ne ko tena ba français bota par exemple ka muni ba français ba sa na kata Afrique centrale na Mali par exemple botala lo lenge ni ba OK na kati Mali ko piller bomengo na biso ko yiba bomengo ba africain pour na ba français ba bénéficier na France par exemple France ba ça ne loko ni loko mo tena ba beli na bango nyoso ba zoka pétrole nyoso ma pays mingi Afrique mais ba ntila ni ya ba guerre o ba ngo ba européen ba mindele ba za ko financer ba za ko créer mais na sima ba ko ça assembler que o ba niki yo Congolais africain au développer ils ont participé à des Congolais. Moukouni tous ont conscience de la moto. Ils ont participé à Congolais. La mouka, mais Congolais qui atteignent si la classe de l'université. Mais il y a des motos qui nous utilisent en moto. Mais bon, ceux qui sont Congolais africains aussi conscients de la moto. Mais ils ont développé. Parce que les Chinois ont développé les leurs. Il y a des Européens qui ont développé. Non. Parce que conscience parce que ba valeur au ba bungisaki et on sait que ba chinois ba africain et on sait que ba chinois ba développer les lots mais biso ba tout le monde ba africain tant on a kata mon kito sans conscience té il faut toujours on a côté biso ba africain ba comment to bungaki et ça passe ma biso ba africain partout l'homme noir africain à cause même na Afrique partout
mutu mwindo abakutaka na makambo abolelaka passeport yani passe aussi la te pona ni boye parce que tozi conscience te il faut tozonga ba valeur oyo Afrique ba kongo to bungisaki mondela na kati Afrika posti biso makamba lokuta boye parce que ça ina intérêt na epona ayi ba biso ba kongo ba africain ozomona lelo ba pelo ka France ba benga ba ba grande puissance mondiale ba boye bon mais ngona o ba ko donda na ngobasio ya mwa mabela biso na Afrique ba yibe ona na ndenge ni na nzela ba guerre na ba rebelle lokuta ba ngobasio ko financer pona ba yiba bombe mona biso mais Congolais Afrique kota vandi kaka masanga ambiance bloque ezangi tina Congolais mokoni ozo conseil parce que Congolais moko africain avec sous valeur mabele na été ne sika ki abundela mabele na e Congolais zo bundela parti politique azo bundela individu mo bo mutu mo boy non ngalo ba mutu mo kina soutenir mutu oyo ayemeli so ba idée ndenge nini biso ba Congolais africain to lolongi to kosa pour to longona na passe au ma oyo ba mindele ba européen ba tche biso ozomona yo mon ki so tele politique izo kana kasa Congo kasa Afrique au moins que ba parti politique belé toni na tena osika ba Congolais bazo ko manipuler bango ya côté pour na ngai so na komi par exemple député na osala bona osala bitango ko masika wana azimbongo akomi ko dekabina na ba voiture moko moya ko to bombo na teke azana kati ozomona parce que vision na bango eza nini tant bazo so bokonzi na kati ya Congo na kati ya Afrique baza na vision nini pour na bino ba Congo ba africain ezali te ozomona bande konanga ba Congo ba africain isa participer ma comme na ba chaîne lokola ngana yo bazo maki ba sacrifier na bango pour na ba parti politique mo non peuple congolais il faut tous la prière pour sacrifier ba vie na biso pour na mabele oyo nzambe atiki la biso pe mabele Afrique pe bakobaki donc parce que bakoko na biso ba mona passe matangisa makiza bakata bango maboko mitu bazaki même violer humilier pa ba bindele pour na biso africain ba comme tous en indépendance mais lelo ça passe pe ma comme na mutu mutu ba sibisi minduki abo mandekone africain congolais pour l'intérêt ya banani ya ba français ya ba américain ou butu mo bazoko yiba bombe na biso nzela ba guerre congolais africain est-ce que tous aka battu tous aba nyama est-ce que conscience na biso boki bo moto zo sala te congolais africain la muka sa conscience peuple congolais africain ne ba ki chaque fois là a pour la ça conscience ba congolais africain partout bo na na mokili pe na monde parce que tout le temps que congolais africain à la muka azwa conscience maila bo moto tukutani balance machine na biso YouTube ya Liba TV peuple congolais africain ne ba ki a te kolobela makambo te nyonso ke kolukabola mu ya ba africain ba congolais ndenge ni africain congolais ko développer kutani balance machine na YouTube merci na obamela na banda ko partout na mokili pe na monde tout le temps que africain congolais to la muka to zwa ko sisa maila bo moto